Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Vidéo Oyo, Isa Kona Bawario, Kona Bawario, Sosa Wario, Tekolanda, Landa, Vidéo Oyo, Bianté. Nangla Bawario, Boutique Distraction. Fallazana, Album Oyo, Sala Sixe, Ezomisal Yangomo Sixe, mais Boutindika Tindikango, Bosomba Somba Somba, Bo Falipe, Abdali Sou Disque d'Or Moussous, Disque d'Or Moussous, c'est là. Aya nango pona histoire mboka na biso nga eloko na ngina ke bisaka ka bato bato bazo ko attaquer mingi pa Alex Wage. Alex wana juana abundela ka fali kitoko asali na ye eloko ya mabitu oyo nazomona presque bato ba youtuber mususu oyo pe balobela ka fali bozo China na ekulusu kwa bozo China ekulusu ya wana rwaki na eloko ya mabitu atefandaki fali bino moko boyibi ndenge ni fali afingama. Fallait finga malia maman malia tata pédé afungi maman kambwe belé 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 oyo na bato mususu bakomana kundima makambu wana sikoyo bato bato boye bato boye net ba Alex Wage soyi ba yeko defendre fallait nazomona mabe a salite oyo za musique za polémique ya musique lisu na lisu botika botika distraction wana tamundi. Nazo banga ke ba wario ni tiba kabola ba wario ifbino biloko oyo botika ko kabola nazo banga ba wario te ba youtuber ko parlo ba youtuber oyo ko ba youtuber mususu to hebi bazana position te me Alex Wage azana position Alex ya bundela ka ya fali na position ye deja lobana ya andima na ya azape ya wario azape na wario me ba mususu bazana bazana position te ba bundela ka fali sa position. Batabongo na bangi la kabango nga deja na lubanga na zana nga wario te nga na zana tere na zo lande la kaka ekipi ya nani zo gaya nga na zo kumisa nga na za wario te me na linga fali mingi miziki na ina linga ngo mingi me makamu nga na sala kawa na zana nga na sima pene ya verite pe ya verite apena lande la kaktualite wepe na zo muna izo beta yangu na kolobela YouTube na nga sheni na ngai. Je suis désolé. Mais je vidéo dans la pour Alex Wage. Je suis un grand soldat. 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 Bansankarabaya baleka moto ya yesu ko sepelisanga na zomona pe ake aibi ko defendre moto penza te joana ngana ko yebisa ba wari bo encourager ka ye bo encourager ka ye ba groupe ya WhatsApp ezali ene musu pe boko kangisa 5 euro bocheli ata 50 bocheli ya yamela kama ye ko sala bien talaka ka bino bo bibaka te ko sala ka ba emission pe bilamba il faut ko defa. Facilité, surtout na bakini kuna. Faut que chaque bilamba chaque vidéo zo ça les a facilité quoi. Ba wari bele pe bazan déjà na pour tout bazan na vie a bien boka ni cela kayé. Boka ni cela kayé. Na vidéo na salam pour na Alex. Brother. Salama kasi nga moko na na sima na yoko na sima na makasi tana no tsolola te. Mais na bien un jour ko salama na ngo. Salama kasi pour bon ça espoir te. Ba wari nous bazana sima na yo zo mona na deja bazana sima na yo ba misusu wana oui to ko bosa na ba misusu wana pe ba de ba bunda po na fali kitoko ba bunda pe po na fali za eloko to ko ignorete ba bunda po na fali kitoko mais to ebite soki ba bundela na ntima to ba bundela kaka po na ba bunda kaka esi ba linga ka e penza mutamona na mbunga pesa bango ba ko boya ebele to ebi kuna ba ko somba mana bango na lar. Mais Alex a za moto penza na ndenge amona na kapenza eza passe pour bosomba e quoi eza passe pour bosomba e yango ba joueur net ba Alex wana ba wario bo simba e bo zala na e bo soutenir ye moto e fwe kufa to kosenga nga pe na kosenga lisusu na bato yo baza pe na liboso ya liboso ya ba wario ba vio baza ka mwa likolo kuna bo benga bato na bino bazoka na ba YouTube batika ko attaquer Alex kwa babo ma moto. Et ça bien tête. Nous avons un bazo salalisanga, bazo salinae,
ba vidéo eza bien te moni soki neti bozo boza côté moko soki boza côté moko mbeba moko ekweyi olingo pesa moninga conseil boku bengana bo bengana eza te o makambo bobandi kosala yango soba analyse bino na bino zomona ba banguna musu bazo profiter kwa bazo profiter na makambo yo bino bozo sala bangona musu bazo profiter yango na kosenga pe na ba fanaticos ya fali na sima ya Alex Wech asali mabete abetaki masasi po amonaki bangona babandu ya premier ya fali mingi asali oyo esengelaki asala me na kosenga pe pa ba ba golwa ba video oyo tikoleka tala bitumba oyo tutika makambo ya kofinga na bapara oyo nakobi komona na ba groupe makambo bozosala ezosalanga motema pasi bagolwa fera za na stadi oyo ezoyambe nazomona bapublicité na bino ya stadi te nazomona te nazomona kaka mafinga to bofingi wera bozosadrase na wera to na fali bozosadrase na wera to na fali siko nazoyeba te na moma oyo bango basali bino nini bose concentre na stadi oyo ezoya mpona artiste na bino Alex Wech force ya force force ba youtubeur mosusu mpe balobelaka fali bo continue kosala mosala na bino me botika koataki Alex Wech soki boza kote moko botika kokabola kwa eloko kakama message oyo nazalaki nango mpona chaine ya lelo yango oyo lelo mpena emission eza te po tala kaka toznaza na bulo me kala mingi te lisusu nazobwakela bino emission moko ya kitoko po kosepela nango tokos ya labor.